Outi poto oyi, yo outi putu yi. Eloko nini ya malonga yo yina? Kolandanga boye te, nga naza moto ya simple. Nga naza moto ya simple, kozwanga boye te. O bavita. Naza simple. Papa, eza nini na yo? Etika te visa. Tala, nga nakopelaka mingi na ba Eddy Kimbondo. Soki oyokaka Eddy Kimbondo 3 fois 5, tunaka ye ngai. Ayebi valeur na nga na Europe. Balobi bana tu ya ekanga, bana mongo nyonso na bana nyonso ya partout esika boyali wana te oyo ya litokia litokia wana toleki tokomi na ekabula bitumba peli ekabula bitumba ebeli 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 ebeli. Balobi bosabone bino nyonso na Iyoma TV. Iyoma TV yali makambo moko ya kozakana te, bedidi bokozwa mpenza biloko ya kafu ya kafu. Mama Pati Melanga, ya bino mama Pati Melanga, mwana mongala ya solosolo, akoleka wana, akoyala wana. Bosabone massivement, bana ya partout, bosabone. Oyo ayekabola bitumba mabele esatikaka ebeli deja, yango toli ya yango oyo akoya na kpanga na ye na tukatu. Bosabone. Na yo matipi balana awa, nana biso tubalana, awa biso tubalani, biso tubalani, olinga bongo te, awa tubalani, ale mwana tubalani, ale kota biso tubalani, ale yo bayaka ubalana, yo bayaka ubalana. Ya sike ye soki okutani na mwasi ya kala, mama beta ye kara. Ale okutani na mobali ya sika, papa beta ye kara. Soki okutani na ndumba ya sika, kokokana te, senga nimero. Senga nimero, senga nimero na Yoma TV. Pati Melanga, Pati Melanga, Pati Melanga, okomi wapi? Okomi wapi? Nakomi awa na Yoma TV. Voilà. Yango nde makambo. Yoma TV, okuta biloko tout, bagage, bafilm, émission, culture nyonso ya RDC. Yoma TV, bozala desi te, bosabone. Mapati aza wana, nga moko naza wana. Bosabone kaka na rouge wana, bosabone. Bon, mama na noko, so omoni nga nafandisi bino lelo awa, naza vraiment na esengo nde na abu na vraiment na esengo. Oyebi kaka nde bwanda ofinga ngai, yo ozalaka na kiloti moko wana, yo ozalaka na polo moko sali te, makambo ebele ebele. Lelo Nzambe asali. Alongoli yo yango oyo nakomona na liso na yo. Non, nakochange oyo eza eloko te, mama. Makambo ye ya minene nayebi soki na kochange oyo ezala esu te. Nyambi yango so. Mais soki makambo ye fo moto emonanaka même nzoto. Yo ovandaka kozela kolia. Noko, yo fo signala ndeko na yo. Naotosolola na penti wana ti. Oh. Abigael Kembia. Oyaka kaka na Nasululi na ye. Yo oyaka na bambrie mapona nini? Nasululi na ye, oyebi ke abude mama ya bino. Papa, kita vraiment, papa. Abigael abude mama ya bino. Papa, yo komana, yo komana, papa, yo komana na beau frère no lokwa ba master. Tala, ye apesaka mwasi na linga ye, tobimi na ye, tokepela boye, ye tovandi boye, peti mo Abigael Kembia aye wana le abengi nga: "Papa, peti aza bien, meka ye." Nayebi ye, yo ozopesa tete mobali ya ndeko na yo. Alobi te, nayeba kaka soki ozaka na pouvoir wana sesela na ndenge omona. Papa. Nalingi ye lelo kaka ndenge abenga na ntongo, nayebisi ye ke oyo te, ndenge eza boye, nazalaka na mwasi na ndako, abisia maa mokolo wana. Ye akobude ngai. Bude yo. Namoni kazosali ya ngai. Omoni yo libumu wana lokola jemi ya 9 mois. Papa. Oyaka bolole. Papa, papa, oza tala soni ndenge. Mais mwana ngo Abigael aya bien, aza goût, agu tobeta. Makambo oyo ali nécessaire te. Mwana ndenge yali boye, alobi azwi kope ye na ye akoya akuta mikili ye esali ye wana apesi ye baresponsabilité ya makambo ebele. Bacharge, charge. Eza occasion mpe okambana bakobala likangu na yo wana, mwana bato wumeli na ye. Oui, kasi yango te pa yango tobengaki yo mpe oyemba moko. Tembe nayebaki te nga ntango telema na soli na telefone, esekisi nga makambo mwana nde abude yo. Kende. Papa. Omoni, tala. C'est bon. Yokala te, nakolelisa yo. Olelisa yo na nini? So opimeli nga na obenga Abigael. Esanza nango ti. Bongo ngai mpe mpo najwa wapi? Alingaki nga mpona ya mokolo abude yo. Ngai mpe nakozwa mpe nakokita. Ebongo ya ipobe. Bon, on fait ceci. Ozali mwana mobali lokola ozwi basizo ya kokoma responsable, ezali mabe te. Bino bana Kinshasa, mabe na bino ezali nini? Mutu ya bato ntango aza kopesa yo baresponsabilité, charge. Nalobaka na ngai yango, ntango aza kopesa yo yango, après lobi okos'abuser. Ntango kos'abuser bongo ezali bien te. Ah oui. Kos'abuser na ye te. Oui, c'est ça. Papa, bino bokolisi nga bien, bokolisi nga te moto ya buzoba, sauf nde nazala na nga salite salite. Boyebani wa bien. Boyebani Na wa Facebook nga na ye toyebani na Facebook. Eh, azilima te. Facebook aza lelima te, tala yebi ye. Azelima te, prêtre moto ya mbongo. Tala yebi ye, sakabela mpe ngai. Na mwasi na ye mama Ngema, mwasi na ye mama Ngema, mwasi na aza kuna. Mama Ngema. Eh, mwasi na ye donc mutu donc eh moi apesa nga Kos'abuser te. Donc te makambo ya te. Kos'abuser te. Eyali makambo ya Tika baiser pena. te. Eyali makambo ya baiser. Apebisa te. Eyali makambo oyo ete ayakobela yango nde na responsabilité na ye. Mponi boye maswaku. Kos'abuser te po. Kende na yo, kende na yo kosala makambo na yo. Merci, merci papa, merci. Mwasi na yo kointoxiquer yo, yibaka ye mbongo. Papa, Eh, tcho, tcho, tcho. Ntango kos'abuser esala bien te. Merci papa, nga ake na olibana na bongama bongama déjà. Ye lobi awa ya. Bonne chance. Yo na kolelisa yo. Olelisa. Yo na kolelisa yo Ndeko camarade na yo Ndeko na- Antoine. Antoine. Eh, na kolelisa yo. Ye. Kala te. Antoine, Antoine Misisa. Eh. Abote bana Ah, Misisa bongo ye moko. Eh, Misisa, eh. Kolelisa yo kala te. Si bokoli, botika bango. Okozwa revanche. Revanche. Mama bapia bino nini? Tozela moto papa. Buzila mutu oyo bali tu bande batumba. Tokozomba, tozozela moto. Kaka ndumba na bana na masanga mutumba te. Ilo ya boye soki oya tumba masanga iloka boye. Bongo oyo. Papa Zelat, eza maloba mabe, okimisa baclient. Yo kutu tumbi mabanga balinga tumba te. Kasi akosomba te, alobi bien ke azela moto te, eza lieu de repos. Ba mutu yango akodilile kaka. Place mutu azela mutu dati. Ka a. Papa, batela monoko te. Papa, mama nabengo kutu mama, papa bilobela mingi yango. Bino bawuti putu. Yo oza simple travailleur. Papa lage, papa lage. Oh, papa aza mabe eh. Ah, ya pekos. Ah, mabe papa oyo. Na. Asali susu nini? Mabe na nani? Père asololaka nde bien. Hein? Yo outi putu, outi putu oyi. Yo outi putu yi. Eloko nyama malonga yo yina. Papa Kolandanga boye Na te, piti nga naza kutu moto ya ma- simple, nga naza moto ya simple, kozwanga boye te. O o bavita. Naza simple. Papa, eza nini na yo? Etika te visa. Tala, nga nakopelaka mingi na ba Eddy Kimbondo. Soki oyokaka Eddy Kimbondo 3 fois 5, tunaka ye ngai, ayebi valeur na nga na Europe. Hein? Ayebi nga bien na poto ndenge na vivraka. Soko mwana poto luketu neza wapi? Ozoyiba na te luketu eza wapi? Soki ozomona Eza wapi? Soki ozomona te. Papa Lage, yo moto ana luketo yango ezomona. Azomona te. Na ndeni. Di, oh, na bien. Ndenge namonaka ye na fasi kaka baza kobinisa ye. Ah, Eh, wana nga wana ye te. te, wana ye. Osalaki confusion. Ah. Papa Lage. Ah, osalaki confusion. Papa Lage. Mondi, viens ça d'ailleurs kasi non? Aza kuna ye aza na yo yebi kaka. Aza na mama. Lelo indi. Aza Bon, na eza boye. mama. Viens tindanga la kepele plan. Yo oza na mwasi. Oza na mwasi. Namoni Papa Lage, kwa. yo kana lokenda kuna opesa na viens système te. Ayi na nani? Ah, andima te na kozala na mwasi eh. Ye aza na flash. Dika aza na kati. Eh, yo na peso plan pesa. Mais yo sali mabe, avoye après fala okutana na mama Ngema atindela mo makambo. Non, mama Ngema. Zali. Nga nakoma Eza déjà nkolo. te. Oya nkolo napesa dika kuna Eh, flash. opesa dika po mpona makambo. Yo kutela nkolo. Tala. Tala. Ah, eh, ah, oyo pene azomona natiaka nkolo mingi ntango nkolo nde Ah, to litimbi. yo. Tala. Pesa pesa na mbe. Bamuta nkolo. Tata nandone lamu. Beta show ya pera plan. Achile bo. Bien musique. Bien musique. Bien, bino bakula Bon, nga na natiaka bo te. Ye aza inapte. Ye aza ni obligatoire po atya bo. Ye so atie bo ta osele bo te. Tala kaka bapeti yango wana, ah, aza pe lolenge ya peti yango. Kana ba face, ba WhatsApp. Lelo tala alangwe na yo. Eyindio. Nga mpo naluka moko lelo naolala boye. Nga mo petit no naza muta makambo. Mpo lukelanga moko lelo mpe nga mpe nalala. Ata ba petit ba. Mais nga na otinda bord te. Nga na otinda bord te force nzoto. Force nzoto. Nga muta bord te. Opesi ya ngai elanga mwa énergie oza nango. Tozali na mikinjijingi na dobe. Ha? Wana nini? Mikinjijingi na dobe. Mixing. Yango wana. Nani? Dobe. Dobe ndeni. Sikoyo na bien yo mokolo boteka na bar pone. Na mokolo te ezali age. Age batinga yo oyibi age. Naza na baka 13 ans pamba omona yango kwa mokolo. Yo oza na 13 ans. Yo oza na 13 ans. Wandoki te boye. Akoli boko pwada. Na omoni nga tato moya malili kaka na baye. Soko beta ye nde si na beta ye. Depuis nayaki awa bakombetenga fort me nango nakomi mokolo obitanga yo motu oza kola liboka triko ekoma yango obitanga. Tala Kosasa ngo berere te ko ngaka nde oti poto ye basala ya kisasa toso moi moto auti poto bokomopesa ame touche nalingi na biso ba yo bolingo ya nga na yo na ye awa te nakuta ino na nzela nalingi yo tobandi bolingo na Facebook toye na WhatsApp. Te niveau tonyokwami chéri ezwa makasi na WhatsApp. Oyebi osali nga na ndimi te nde eza boye nde nanda omonela yo kati na yo mpe ezala bongo. Ezala bien chéri partout amamitsofina makasi te chéri sala bongo. Oyebi lipekapeka nyama. Boyokanisa lipekapeka mpena. Lipeka même si na Europe lipekapeka nyama. Na ebele lipekapeka balingaka basi. Bon naza na masa na ngai pipe eti na ngai moko boye nde na yo fungola bachantier na ngai awa. Nakoka te nayoka mitu esanga. Osanti nde na melio mabele. Omeli yango makasi. Na meli yango. Nakomisi nango rouge. Betela biso makambo ya kutu Non, omoni ebele la réalité nga. Bonjour, bonjour, bonjour. Voilà. Papa bato bazali ya ba inspe kozala na mwa lipelapela oyebi pete oyo. Bosisi te, bosisi kuna te. Nini? Mais oyo momi na nga te pe. Momi na yo. Momi na ngai. Oyo batulu. Mais oyo momi na ntina toza makolo. Tika na mwasi. Mwasi nango. Mwasi na ngai yeyo. Tika na bavanti boye. Mwasi azozala mikolo oyo nyonso oyo mwasi na yo. Nalebe yo ti uyina nkole wanu pisi nga nakendo pese batilaka yango tino. Bandoki mpe tika ngai. Bongo abala. Pale yo momi na ngai. Teve. Non. Yoka peti na ngai. Ye tolingani na Facebook apesi nga numero toye na WhatsApp nde tokoma osolola na proposaki nde naoya Kisasa boye. Papa makambo wana ngai etalinga te. Ngai na ye awa. Nga mpe nayoba etali yo te nazoyebisa nde ye na Zila ngai namoni yaya apeti nga nkolo zila. Momi na nga pale yeyo. Zila apeti nga nkolo alobi kendi opesa dika aza na mwati kuna na ye na nkolo wana na piti yo soki ankolo wana yo tumbaku mpe po kaka bato mpe mwati no. Ankolo wana pile eza po boma momi na ngai. Ezalaki nkolo te. Ama kiwaka sempe kiwaka. Non, papa, papa la. Papa. Te babinga gai, babinga gai. Babinga gai. Papa la. Ata yo moko vraiment oza mokolo. Nzambe tata. Hein? Mpona nini boye? Zala motema, zala motema. Même champion kiwaka aza yoki makambo. Babinga ya tia gai. Non, baboye. Papa, Tala ve. Yoka. Yoka yaka. Yaka. Taliki te. Yaka. Makambo bachantier yo. Masa yaka yaka. Okondanina Masa yaka. Faute nani Bela basala yo. Abenda. Mama, omoni biso tolingaka betise te. Oyo aza betise te, ati kosali betise. Tosali betise nini? Tala kuna aza lokola mbala mbombo ya. Mwana oza lokola mbombo ya. Nayebela ngai te, nayebela ngai te na Facebook. Omonaka na Facebook. Omonaka na Facebook. Nakosali makambo nyonso esili. Yo ozalaki okipe mpo ani to oyebisaki ngai ke ozokipe. Bino bana poto buyekaka kutu mpo elibuki. Thank you.